Bino eloko wana masala te. Kongo bake yo ochange te. Ngai so nazwi mwasi na ngai bien na poto, nazwa na ngai aza na poto te, mosusu makambo oya. Mais basi tozala nango bakini, ebiki neti biso boye toboti déjà, mais a biso mwasi oboti na ye, ozoma ntango bana na ye te, tokokondane te, tokoconseille pe te. Edépendre par rapport a bolingo etambolaka. Bato mibale so bayokani, baza so esimbi te, batiki na bango. Bapoto kotika mwasi oyo aza kokeka mwasi mosusu na poto. Bokomaka kobunda, babatiaka bino bagilete, tout consort. Wana nde baniama ti babundelaka basi na bapoto. Neti nango nyama. Bato bazokisa zokisaka mikongo. Neti nani? Ntangelanga kongo yo. Neti babundela babasi na bapoto, soni masha kokuta bakufa, lela lela demi etazoki yo na mete esimba te, mete alekaki no na gaz, mete bato alekaki na gaz, yoki na mapoto yobunda na lisusu, tala bango mosusu na palola. Mais yo oyebisanga nde bakoma bato oyo omonike baosa bayebisa baara Congo, basala baara moko boye oyo yo kutu lelo okosango te. Neti banani? Neti nani abebisi yango, papa? Bato oyo ntango bayenda, surtout bato bayenda poto. Kasi ntango yango oyo basala bachaîne na biso lokala. Anse Luzolo, tolongoli ye, olongoli Anse Luzolo mpo obanga ye to ndeni? Mobange kwa. Boyo olongoli po ye basala. Alongoli mpo ti lelo asalaka kope wana na poto. Na yo respecte bato basala kope wana na poto. Basalaka na poto, na atala batetre na bango na poto. Posa venu olobanga na micro, toyoka yo. Oyebiki epe jani na regretaka makasi. Asali lisusu? Avandi na poto kupi pai toyoka. Aza bien ti. Aza bien, mais toyebaki esu te so fe elongi beba to ndenge bakola. Elongi mpe bandeni ye moto osala carrière nde papa yo mpe. Carrière te, carrière esila yango na kini. Esila ndeni? Ye aza artiste comique, bobiki artiste ne meurt jamais. Bato babebi, baartiste ebele. Neti banani, papa? Lobana totongana na se, baoyoka te. Bongo tonto Herve nde toyokaka koma pede. Oyokaka to eza bongo. Barime ba o. Barime ya ndeni? Loba mamba solo. Ozala na bafanatike te. Yo mona video ya tonto Herve te? Ngai nazoba ngai te, nazoba tala président Gabana, ngai ya bato te. Yo bato te ndeni? Nazobangana lisusu yo bato te. Toyokaka bafanatike na biso balobaka bongo. Balobi nini? Ke président Gabana akoma kosala kopa mabe. Seke yo kosala yango na yo. Nga soko aye na baje wana, na kopublier na batv, na kofunda mpe kuta asala yango te. Na baimage moko ya yo asisi émission na olakisa na boyo, olakisa yango boye mpo. Wana kutuzwa yango nzambe na liboso ya caméra boye, bana olakisa yango boye, so omoni elongi nange ebimi kuna. Yebisanga banani mpe babebisaka art, so otangi te na batango bamona bango. Babebisa art. Basala théâtre mabe. Babenga bao baprésident. Neti nani? Bazwa eloko wana batia na motu, baprésident. Oyebi kosala mpe théâtre yango te, mais okomi président, nani atindi yo? Neti type moko boye na batango moko boye, soki kisi wana enda kozwa yango wapi, fale kisi yango mpe ezwaka na succès, eke vimbisi na matama, akomi kosala ba nazo. Type wana, type wana okisi so motu na sendeni obanga président na meyebisango baprésident moto ozotanga yo, otangi kaka koma konzo, nayebi ke konzo déjà, yobi ke mwana tanga komona obetaki mbata. Sikoyo eza suna, est ce que Kikedi mpasala mosala mabe? Kikedi. Te, président Zoro asalaka, Zoro d'ailleurs moto akanga makopo yango te, président Zoro. Est ce que Zigoro azalaka kaka? Président Zigoro, ah patapita poa. Fidèle ami téléspectateur, bonjour na bino bato bozwi libaku kolanda ngai wa bino ndeko la tigresse de la presse congolaise, Blasi Kabamba, la fille ya papa. Makambo nde likolo ya makambo nayebisa bino, Congo Suisse eye kopénaliser bino na badegré tout. Donc biso tosalaka émission, tosalaka mosala, tosalaka makambo, tosalaki motakalisation te. Nayebi ke boye mitakalisation bolobaki, elobaki ebele, mais tosala yango te, mais c'est juste biso tosalaka boulot. Merci na maître John oyo azwi lisusu occasion ya kopesa ngai, ya kobimisa ngai lisusu na baposte télévision na bino partout dans le monde. Nayebi boza ebele, merci na bino vraiment, vraiment merci na Igor Ntingi oyo asali ke nga vraiment na mwana lelo. Merci na Congo Suisse, Congo Suisse, biso nde makambo. Découverte ya mokolo na lelo, tozaka na polémique artistique, polémique, polémique. Nayebi ke bobengaka ebele la tigresse de la presse, elukela biso cardinal Mosengo. Nga nabengaki le maître, hein, le maître. Ntango naobenga le maître, donc nazalaki na posa nalukela bino makolo nanga pene etambolaki inde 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 pene toza Igor Ntingi, vimbisa nga na mwana na le maître ko vimbisa, vimbisa, vimbisa. JB, JB, nga nakangaki mo JB aa na couleur ya lilala. Mais bonjour na yo, le maître. Bonjour, la tigresse de la presse congolaise. Boni. Yo nde charge babengaka mikolo balandaka yo na ntina po biosalaka kope yango bien. Ouais, tosalaka kope yango bien. Boni santé? Ouais, santé bien, kutinga déjà na bana na seke santé na. Apparemment oza en forme, hein? Ouais, merci. Na yo pe. Ah, nandima te na kutu me mpona na bino nga te nga matumboli partout yaya. Nasepeli na kutu le maître boni basango ya TV? Ouais, TV eza bien. TV ezalaka esengo soki olekaka na chaîne ya bien lokola nga nalekaka na chaîne ya bien. Chaîne yango komona wana? Chaîne na biso nalekaka apesa mosusu identité te, ezalaka na CBS na Numérica. Wow. Na ndenge local, na ndenge local na Kini. Est-ce que na ndenge na biso ya internet oye na Congo Suisse? Congo Suisse. Ah. Ebiki na mwa méchant moke malgré maître apesi nga opportunité na rumeli mpona bandoleka. Opportunité nazwi yango nazwela monka. Maître John de Makam. Donc, assistant ko aider biso surtout moi na bino. Apparemment le maître carrière na yo banyango wapi? Pe na nini? Ouais, carrière tobandi na église catholique, tozali bachrétien église catholique, tobandi kokola mwa mosala ngo na église catholique. Soma temps so tenge na internat, kuna na internat tobanda kosala biloko mwa bongo ti toya tobide bachip toye tokosala mwa. Konani mpena apesi yo lisusu ampleur ya koma na TV? Ozalaki mwana classe, toyebi ke kuna na classe nga bazwaka lisusu bante bamisa bango na TV. Nani mpena asali ke oyebana na Congo, bando obenga nga na bapele, bakobenga nga babisanga ke lukela biso le maître? Ouais, wana na kozala te, nalongoli chapeau. Lunette, disons. Lunette, chapeau, nayebi ke kiba te tuke eza mwa ndambo. Oyebi, oyebi. Ok. Maman Esther Kabelo Ifwana ene na présidente nanga motema ya papa Alain Olondo, mon capitaine l'ordre yalinga mingi l'ordre. Donc na bamasa nanga tout ya groupe, bacollègue nanga, masa nanga Godard Océan ye nabengaki identité, masa nanga Roi Diamant baza wana. Blaise Nimbi. Blaise Nimbi baza wana, Raïs banani, bamasa nanga baza na soda tolaka nango tout le temps, ekomi mobala komela. Ah. Na filet. Ah, c'est bon vraiment, nasepeli. Mais otangi moto ya miso na te, apparemment nga nayebi yo, mama Esther moto ya miso te. Mama Esther abimisanga te. Mama Esther moto ya miso te. Mama Esther ayo ozwa yo mpo amonaki yo na te, mais nga nayebi moto ya miso. Malheureusement otangi nkombo na ye te, nga nakoyede yo. Nani? Papa Alage. Papa Alage. Papa Alage Mobutu wana. Ah, je crois que obosani ye ou quoi? Te, nabi Mobutu. Obenge Mobutu ka mpo nga na rappeler to nde? Yo orappeler nga ndeni. Mais oyo obosanaki te, papa, otangi nkombo ya moto mosusu, n'est-ce pas? Papa Alage Mobutu, mpona osepelisa moto ya biso ambinga na émission, Papa Alage Mobutu. Mpona osepelisa nga. Président na nga. Mpona osepelisa nga. Kasi yo totuninga mbala ebele nabi mpona sepelisa yo, mpo oyebike na bwakake déjà. Ah, yo moko olinga osepa omingi ngo misepelisa te. Te, ye na bwakake déjà, Papa Alage na biso bamboto deya atala émission mpe nayebisaki na osala émission lelo. Fidèle ami du net, tozokende, eza mpena début ya émission na biso. Botenir biso regard te, tozosaka bulo Congo Suisse ezopénaliser bachaîne na bino tout. Tozalaka na ampleur ya lisolo vraiment. Apparemment c'est comme si koto ozalaki bafinaki yo mpo na mona ozoka ekonata mama Esther Kabelo makasi. Oh, koto nini? Nga pa Alage nazala chef. Ya solo. Biso tosali groupe na ye, tokutaki wana Cri de Lion. Oyo banyama bazalaki mo ebele. Neti banyama oyo banani? Badebeste. The Best oyo? Basanga ba C17 te, badebeste moko azali kuna oyo oyokanisi te. The Best tokotisi bango, bali banyama to toye toshane mwa. Donc yo sikoyo mpena yaya. Talaka, tolongoli na kombo ya Cri de Lion, toyebi longola babiloko oyo, longola ngo Alage eza mopani, topesa ngo Kamael. Ya solo. Kamael aza ange ya succès, tosolongo zwa gaz fo obengelaka Kamael. Yango bolongolaki Cri de Lion, botie Kamayel. Mpo biso toyaki nde toyebaki mosala makasi koleka bandeko. Koleka baoyo bazalaki wana, koleka va meme na ye moko Papa Lage, po ye moko mpe azalaki wana. Te, Papa Lage aza humoriste, bato mpe bayeba aza humoriste. Siko akutani na bato basala bacope oyo mosusu eza nango ndenge moko forme, biso mpe tosonaki mpe forme, tokutaki osala babiloko na ye, bacobel, mama kulutu, babiloko mwa bongo, biso toye totie pièce. Apparemment c'est comme so humilie. Na humilie te, cope nde asalaka trop nde yango wana, eza trop humour, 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 bato baseka kaka. Mélangeant na nde topesaki ye mpe makambo wana. Président na ngai, tika babiloko oyo ngolo. Bandeko ba bolingo, ye azobanga nde nayebisaki bino lelo nde makambo lelo tokopasola mpena si ozobanga te. Natuna nano, totala nano vraiment baartiste comédie ebele. Apparemment, c'est comme si bosala su art te. Okomi so oke Poto, oke vana na yo, est ce que kuna mpe na Poto bosala art to ndeni? Te, nga nano naza chance oke Poto te. Mais bave na yo baza kuna neti bato ba 2 minutes ba bave na yo na art, bato ba José de Londres ba bave na yo na art. 2 minutes nazoloba. Mais le 2 minutes, toyebi biso nyonso, le 2 minutes asala akangi mofinuku na bino tout. Bino eloko ozozanga, bocompare baartiste comédien na bato oyo bayaki bayebana nde bayembela na succès ya baartiste. Seigneur Jésus! Ye enviaka ve na ye ya mabele, José de Londres, ya ye na mama TV. Ntango asali succès na TV, epesi opportunité Poto. Yango monika change cope. Sikoyo ba de Londres bayaki na cope kaka mbala moko, batikala ti lelo basalaka théâtre. Kongo olobake nani, 2 minutes asala théâtre te? Te, 2 minutes azalaki komeka koyembayemba na quartier, anda oyemba bien na quartier. Likambo. Wana ayebi ye très bien, aye koyemba bien, ayebi. Wana quartier ni bozali? Na musique ye esimbaki nango te mpo ayeba na mbango, bande kobanga makambo mosusu mpo bosima mpe ayaki mokie. Mais na théâtre, lokola président na dede bande kofula na batango makasi et non président Sans Souci mpe ya son âme, yango moniki ayaki mwa mbango po azwa succès. Donc lokola tolobaki ye azalaki na succès te, adiembelaki na nsima na bino baartiste comédien nde bopesi ye gaz wana. Obama ntango na yo mpo ozalaki te, ozalaki na ndako, ozalaki na baekole. Nazalaki na ndako, na naolandela bango, naolandela bango po toyeba ete tokoya. Tobandaki kolandela bango nde baolandela mpe biso. Lelo so tosede bapetits wana baoya, c'est ça. Bato liso neti bango basisi mambo ndeni. Obasisi yango te nde bango mofini kuna bino motu lokola yo. Est ce que bino tonaka yo so kocompare yo na 2 minutes vraiment? Kocompare na ndenge na bilamba? Non, na façon ya travail, ata na succès, ata na elamba, ata na ndenge oza na 2 minutes moko nono. To na bilamba kasi. Na bilamba, ah, se Ricardo akufa o ntina na ye te. Na yo olataka na poche ya bato. Boye alata na poche na ye. Oh, mais asala bamakosi kosa bilamba, asenga asenga ngo, nasengaka te. Ntango obeti lisolo ya Ricardo awa, seke osenge epa na ye. Boulangera bilamba, maître Akima tete. Na succès. Bilamba na ma succès asalango deya, bakaleleka asala basuccès mo baobendeli mpa bato. Nga soko nasalaka succès, nga mona na rôle principal. Rôle principal nini aza na groupe na bango? Oh, mais 2 minutes asali bakombo, biso toyebi. Nga nayebi 2 minutes na kokoso e na comment na nini na théâtre moko boye basala babiloko deya kutu. Tika babiloko na ye, asala babiloko ya malunga te, beta mwa mosusu toswana. Fidèle ami téléspectateur, makambo nde eza mpena makasi. Bayebisi nga, est ce que mwasi oyo bino baartiste komi oza na mwasi na obia na Kini? Ah papa, lobilobi kopa poto ye okei okebala mwasi mosusu oyo otikali na Kini, abonyokami nalambelaka bafufu. Ntango ozwaka succès te, ntango ozwi succès obwakisi, esalaka bino ndeni? Esala bino eloko te? Soki motu ake kochange mwasi na Poto, d'ailleurs ayebi na eloko wana asala te. Kongo bake yo ochange te. Ngai so nazwi mwasi na ngai bien na Poto, nazwa na ngai azanga na Poto te mosusu makambo ezoya. Mais basi toyaka nango bakini, ebiki neti biso boye toboti déjà. Mais ay mosusu mwasi oboti na ye, ozonga ntango bana na ye te, tokokondane te, tokoconseille mpe te. Edépendre par rapport boye bolingo etambolaka. Bato mibale so bayokani, baza so esimbi te, batiki na bango mamba Poto. Kotika mwasi oyo aza kokeka mwasi mosusu na Poto. Bokomaka kobunda, babatiaka bino bagilete, tout consort. Wana nde baniama ti babundelaka basi na bapoto. Neti na yango nyama. Bato bazokisa zokisaka mikongo. Neti nani? Ntangelanga kombo yo. Babundela babasi na bapoto, soni masha kokuta bakufa lela lela 2 minutes azoki yo na mete esimba te. Mete alekaki yo na gaz, mete bato alekaki ye na gaz, yoki na mapoto yobunda nani susu, tala bango mosusu na palola. Mais yo oyebisanga nde bakomba bato oyo omonike baosa bayebisa baara Congo, basala baara moko boye oyo yo kutu lelo lelo okosala te. Neti banani? Neti nani abebisi yango, papa? Bato oyo ntango bayenda, surtout bato bayenda Poto. Kasi ntango yango oyo basala bachaîne na biso lokala, Anse Luzo, tolongoli ye, olongoli Anse Luzo mpo obanga ye to ndeni? Mobange kwa. Boyo olongoli po ye basala. Alongoli mpo ti lelo asalaka kope wana na Poto. Na yo respecte bato basala kope wana na Poto. Basalaka na Poto, nga natala batetre na bango na Poto, boalekisaka. Après lisusu nani? Bao bavanda kuna na bapoto, bajani wana, président Jani, ah pe Jani, pe Jani batravail bino ozali nango. Pusana koto kota micro, oloba otya kuna po yebomoma, oloba bien te papa. Posa venu loba nga na micro toyoka yo. Oyebiki mpe Gianni na regretaka makasi. Asali nini susu? Avandi na poto kutu paye toyoka. Aza bien ti. Aza bien mais toyebaka esu te soki elongi ebeba to ndenge akola. Elongi ebeba ndenge moto osala carrière ne papa yo mpe. Carrière te, carrière nde esila yango na kini. Esila ndeni ye aza artiste comique bobiki artiste ne meurt jamais. Kasi te. Otie esu neti bobanga bobanga elongi bango baza kombo batia na motu ke tala basalaka cop bakendela na bapoto ebisaka bango bongo. Bakendela cop ni? Bakendela na théâtre. Esi ve Jenny cop ni yango asala na kini yango mie kutu. Sikoyo neti Jenny na poto asala nini? Nga na ye babenga yango so ba kayu, kayu yango nayebaka te ezalaka nini? Ekayu yango balobaka kayu. Bakenda kobeta mabanga na poto to ndenge nayebaka te mo wana koma moye bato fort. Kayu, kayu, bon nayebi te soki bato biso tobaka na ke boulot par terme. Ouais, peut-être ekozala bon. Fidèle ami téléspectateur, naye natuna o question moko vraiment curieuse. Hein, oyo eyeli nga, est-ce que ntango balobaka ke baartiste comédien boza ya mibali, surtout lobi comédien seke ya mibali, boza bato ya showbiz, esalaka bino ndenge? Baloba bato basalaka mongai te. Neti banani? Oyo bato message batindelaka yo te. Mais yebisa nga komi suku obanga bango papa na ngai yobaki kobanga te, eza polémique artistique. Yo ozoyebanga bien te, mais yo oyebi te. Mais yebisa ngai. Bato basala yango baniama, nga na regretaka bango makasi. Bon, ndenge toyokaka, nde toyokaka. Nani na nani? Nde toyokaka kaka. Nani na nani? Bango. Tangelanga 10 personnes. 10. Eh. Ah, po toyebi ke boza ebele, mais tangelanga 10. Soki tolongoli 10, seke bato ebele babebe. 10. Eh. Ngongo nde naobulela panza motu baoza ba 4 obulela na ba 10. Oh, yo poso ozobanga nyonso boye nde nini vraiment Nzambe na ngai. Eh. En tout cas, bato babebi, baartiste ebele. Neti banani papa loba na totonga na se baoyoka te. Bongo tonton Hervé nde toyokaka koma pede. Oyokaka to eza bongo. Barime ba oh. Barime nde liloba mamba solo. Ozala na bafanatike te. Eh tonton Hervé biba beponi tonton biba biba. Yo mona video ya tonton Hervé te. Omona yango te. Mais oza Ipman, oza le maître, ndenge okomona yango te. Te nga namona na nga te. Bango nde ba pede. Banani na banani. Président Gabana. Ntango otye obengi président. Gabana. Na mbinga na ye bongo. Oza na ba preuve papa. Oh, nga nazoba ngai te, nazoba tala président Gabana ngai ya bato te. Yo bato te ndenge ozobanga na lisusu yo bato te. Ndenge toyokaka ba fanatike na biso balobaka bongo. Balobi nini? Ke président Gabana akoma kosala cope mabe. Seke yo kosala yango na yo. Nga soko aye na ba jeu wana na kopublie na ba TV na kofunda. Pe ye kuta asala yango te. Na ba image moko ya yo asisi émission na olakisa na boyo olakisa yango boye po bato wana kutu yango oza mpenza liboso ya kamera boye bani olakisa yango boye so omoni elongi na ngai ebimi kuna. Nde otangi nga deux après. Eza Gabana. Eza nani oyo? Oyo tonton Hervé. Nde toyokaka lisusu. Na nani lisusu? Nada. Oh, Master, c'est vrai. Eza nada mpenza na mbinga na yo. Akozala noko. Pede. Maza ne pede. Nde tomona na ba TV bongo. Est-ce que ezalaka pene ya solo? Po mimi oyesa biso ke eza personne na personnage. Kasi jour soki nazala na nga bayolo wana fille mwasi ayebeli. Yebisa ex président na yo akoma pede mpona nini? Président yo nani? Alage. Oh, papa leki pa koma pede. Nde fille wana ayebisa ngai. Bana poto, bana Paris, partout dans le monde bolanda biso, le maître Ipman abi papa lage akoma pede. Pede na fille wana na kapela aloba na ngai. Oh, tata wangani aloba na misu na ngai, n'est-ce pas Blaise Nimbi? Nazoloba bien, nabi ngai te président. Petite mona kapela. Mais yo kosala ngo wangani. Yo kosala. Oh, bango bayebana na bilongi te. Na nde. Ekomamaka? Ata yo bien. Bango baza. Soni. Nini bombe to nini? Basimba. Bakotala bato boye na misu te. Zwaka bon. Tote mpe nalobi kaka par rapport nde nayoki. Totongana na papa alaki. Yo papa alaki akoma pede po akomi libumu monene to akomi pembe to akomi kitoko akomi otambola na. Alage aliaka semoule makasi. C'est vrai. On est toyokaka bango na banani oyo ba dauphin basala ba cop wana nde toyokaka. Dauphin basala yango. Type wana asala biwani wana. Mais nga na otangi odefa mbongo matadi nga na problème te, ye moto azoloba mpe soki okende partout nga nanga songisongi te, naloba vérité, ye moto aloba. Nga nalobi na nga kaka nde nayokaka po to baluki na bango wana ba ndenge tobandaki koyoka oloba bien nabi ngai te po nga Banda naza na bango preuve sikoyo. te ba fan nde balobaka. Mama to sama. Fidèle ami téléspectateur, makambo nde ezalaka Ndenge bango mpe banoyoka nga kaka. Yo bosala yango. Bato banoyokaka si te, nga mpe nakomi kosala yango. Oh, owanga ndeni yo bosala yango papa, loba verite. Oh, bobangi lèvre. Oh, mais tokomi oyeba bino, tozoyeba bino te. Pesa biso na badifférence, tokoyeba oyo pédé to oyo pédé te. Différence ezali premier mo olobaki batalaka bato te. Baloba boye, yoka, tokoyeba bango na bizaleli. Mais pesanga bizaleli te. Yo sikoyo, bato oyo natangeli yo wana, yo banda okelukaka bango moko moko moko. So omoni babiloko mwa mike mike, oyebisi, oconfirme. Lokwanga na namona nanga te, mponga namona nanga. Mais yo moto oyebisi nga tozosala émission polémique artistique ya mokolo na lelo, bafanatique na yo. Eza barumeur. Ah, mama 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 mama, merci Ganting. Nayebi ke bilili ezokoma mpena libanga. Papa, tozonga na mpenza bato, tozonga mpenza na bato, tozonga na logique na baartiste comédien baoyo bana bapoto, bana na Afrique na biso a na Kinshasa. Mais normalement tona Kinshasa na Lemba. Yebisanga banani mpe babebisaka art. So otangi te na batongo, bamona bango. Babebisa art. Baosala théâtre mabe. Babenga bao baprésident. Neti nani? Bazwa eloko wana, batia na motu baprésident. Oyebi kosala mpe théâtre yango te, mais okomi président. Nani atindi yo? Neti type moko boye na batango moko boye, soki kisi wana enda kozwa yango wapi, fale kisi yango mpe ezwaka na succès, eke vimbisi na matama, akomi kosala ba nazo. Type wana, type wana okiti so motu na sendeni obanga. Komona nani? Mwana nga moto atanga komona mosu na bete mbata, mwana nga azalaka. Atanga komona bete mbata. Komona ye. Koyo olinga komona ye, toza nimi na ye. Type wana aza zela. Azalaka na mwasi. Bon, konzo type wana, kombo nga ye na raison kaka Kongo, babilo mwa bongo, asalaka cope mo mabe. Mpona nini? Papa, tozalaka, soki toyambi comédien, asalelaka biso elomo. Soki toyambi artiste ya musicien, asalelaka biso. Sikoyo ngai alingi mpena batetuka. Ngai alingaki tobeta masolo baprésident na mabe. Président na me yebisango baprésident moto ozotanga yo, otangi kaka koma konzo. Toyebi ke konzo déjà, yobi ke mwana tanga komona obetaki mbata. Sikoyo eza suna, est ce que Kikedi mpasala mosala mabe? Toconseiller. Kikedi. Te, président Zoro asalaka. Zoro d'ailleurs moto akanga makopo yango te, président Zoro. Est ce que Zigoro azalaka kaka? Président Zigoro, ah, patapita poa. Na mosu wana. Président motangi te. Zigora. Apesa biso kasi banso na poto basala eloko te. Kuna Zambe ezalaka te. Azonga bakindimbola bato eza, azongela cope na ye, anosala ngo kitoko. Soki nosepela na président Zigora, nga deya kuna théâtre traditionnel na nosala makasi mpona notaki makasi. Mais président vana ye na poto, biso babanga koloba na moto vérité. Aza président, aza père na biso. Obengi oyo, bokutana na ye, oyebisi eke no ndenge ya boye na bimaître, kokutana na biso na ye te. Maître akutanisa biso na ye, toyebi ke maître ekolisa. Eke ngai petit na ye. Maître John ya mama Micheline. Ngai petit ne maître Epuma na bi na ye aya, bazamba eza ebele. Bon, tindeka na zamba ndenge. Okope nde yango wana emoni mekanisa changaka cope. Akokoma mpe mwana mai ya Schuster. Wana sikoyo aza ayebaki cope yango bien te, mekanisa changaka cope te. Mais biso lelo tokoma ochande, bamosusu bango osala bamusique entre toyoki na cope oyo naye te, soki façon. Olobi moko nada akoma osala musique. Ayemba nzembo mwa bapédé, ezalaka bien. Ayemba nzembo banani? Ya bapédé, ezalaka bien. Namoni yo mpe, c'est comme si qui se sent touché connaît l'affaire, hein? Te, nga mama na yo te, nayokani nzembo moko asala ya bapédé. Nzembo ya nde? Nga na koyemba te. Mais c'est soma acapella mo ya nzembo wana. Boyokango te, balinga mibali ndenge nini? Ye aza mwa mobali, ayebi balinga mibali ndenge nini. Seke kipédé yango yo olobi endimi mpe na poisa. Te, nga nalobi yozolatisa babia. Nalati obia te ya buzoba te oyo olobi, n'est-ce pas? Ayemba balingaka mibali ndenge nini, place nga na phrase makasi nakanga na nzembo. Deyokangaka wana. Fidèle ami téléspectateur, nayebi ke boza vraimen ebele ya kolanda vraiment émission na biso ya mokolo na lelo. Nga mpe nayebisaka bino, libanga nde makambo, service libanga. Le maître Ipman, avant tokota na service libanga na biso, sele biso mo elongo ya batetukako. Obokelanga Patrick Monde. Nyonso ezaka, nyonso eza bayimayima te, bamitakalisation nasali bino, botikelanga mpe ntango na osaka mosala. Donc epesa mpe nazwa te no la tigresse yango aza nani naka ngai maître John nde aosake nga la tigresse nabima liboso na bino. Oyambi nga na taki maître Epman Karna, nayebi te. Mais nga sikoyo nalinga osala batetuka mpo oyo ozaka moto batetuka to tobaka deja ngedi ngedi, donc ngedi ezali. Ana masa na nga libaku, ayebi nabetaka na ngai, ayebi bon. Wana na cope, mais biso tokobwana te kosala yango. Mais eloko moko oyo comprendre ke bazwa ngo nde epa na ngai. Bato bayiba, bato bawelisaka mwa mbango, bayiba mpena mpa na biso, ocomprendre ke. Mon vieux Igor Tingi, bendela ngai ye vraiment libanga amonana lisusu. Oyebi tunanga nini? Nini yango wana? Bana poto, maître, le jour wana mpe na palais, na mpe na palais, naokonstate mamlanga mpo bamelanga mpe lopipi na makademba makasi. Non, nga bamiyibi baoleka, basoda batie bango bangonzi, nga mpe kaka naolandela bakeba niamu oyo nga nayebi kokeba nga na la police. Nzonga nde bamiyibi bango en plein air, babi lelo mpe tosambisa miyibi bango en plein air. Bayibaka matete 4 heures, batie bango basosa en plein air. Nga mpe naolandelaka mosika, nga kosa te po bakolata bebe ntango ninga biso ye wana akri mosika nga tala moyiba liboso. Yoka makambo, général Kasongo akomi osala mosala kitoko. Papa, vana na eloko yo oyibi yango mpe punition bakopesa yo. Abendi moyibi ya liboso, batie kuna. Noko, oyibi nini? Oh mokonzi, mokonzi, oyibi nini? Kanga baloba baza beti biso basoda. Oyibi nini? Oh, nayebi kaka pakali maître, pakali maître. Eh, yo Kasongo, fongola. Moyibi soda mosusu komine Kasongo kazaki ya général, azwa fongola na kati, atali boye 50 na kati. Yo ndenge ozala na osala 50 ya prison. Batie mpandi, miyiba leli makasi. Moyiba mibale, yaka, oyibi nini? Mokonzi, ngai yebi ya sardine, sardine. Balongola misu na kati po ya nini? Batala kati boye 3, kaya kuna 3 ans. Moyibi mosusu bavandi mpe bakangi ye, yaka kuna, oyibi ya nini? O mokonzi, nayebi yaka paka biscuit. Akuta na paka biscuit oyo ya mabe mpena, oyo batondisa yango ntina motu, bakota na kati be 15 kuna, 15 ans, 15 ans prison. Moyibi mosusu, baninga bango moseka ye, baoseka ye, baoseka ye. Baseka ye, bayeba te baoseka ye nini. Kasongo atuni ye, général Kasongo. Général Kasongo. Général, baza soda Kasongo na général Kasongo. Yo otali bakombo na bango. Naza nanalanda kopo so général bi Kasongo nakangi. Général. Batie bango kuna, babendi ye. Yo asakala nini? Mokonzi, nayebi te. Yo yeba nini? Likambo pasi. Asali ayiba nini? Yo kala moyibi ayibaki. Nini yango? Ake koyiba 50 kilo ya loso. So natuna no bino moko, ye prison na ye bakontango na bikolo na bambuma to bakontango na nini? Ata bino moko. Merci, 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 merci. Nayebi ke boza ma ebele na baposte télévision na bino, na batelefone, na balaptop ya koseka. Vraiment, ampleur eza mwa makasi, ampleur eza makasi. Service libanga nde makambo totango biso mbale yango so nabwaki te na olia te. Tobanda Rais Mweba, hein? Rais Mweba, bonjour na yo, merci. Blaise Nimbi, mobali pembe, Blaise Nimbi, mobali kitoko. Ozi ona nango na omona bien te, papa. Ayeba otanga te nene. Madoloko, Madoloko, bonjour na yo. Beni bena nini, papa, tala ah, Benedicte, Benedicte Mundinga. Nitu te. Nitu te. Nimi. Nimbi, ah, ok. Nimi. Yo moto nde. Nemotanga te, Benedicte Nimi. Ricardo le Bourgeois, merci na yo vraiment. Patrick. Patrick Mudinga, Patrick Mudinga, Mudinga ya ba Patrick. Jordan. Ah, Jordan, Jordan, mbote na yo. Jordan Loko, vraiment merci. Loko Sami. Claude Loko, Claude Loko, merci que je salue. J'espère que le maître. Ouais, namoni obimisa apparemment aspect ya Michaud, hein? Chaud. Eh, Michaud, Michaud Boss. Te. Obimisa me ntango ojoue a tomoni ke Michaud mpena kati na yo, mais yo oyebisi biso ke idole na yo eza vraiment sans souci. E nani, ve na biso Mondo Eric mpe asona. Te, nayoki Michaud te, Michaud asala. Te, tozonga na batete. Michaud azwa boye vedi bani bani, azala bongo. Nga siko na batetuka, nga moto batetuka, nga style nanga eza na nkombo batetuka. Eza ndeni banda osaloki Michaud na batetu, bazotala différence. D'ailleurs nga bato bango bato te, yo tika bakombo mosusu. Mais ntango osala déjà boye, n'est-ce pas, bato tout baza libanda bacomprendre ke yo osalaki Michaud. Na siko na ebandi bazwaka biloko wana mpa na biso. Donc Michaud nalanda yo. Bawelisa. Ah. Ye te aza eloko te. Aza eloko te ndeni ye oza carrière na ye osama. Yo na beze eloko te. Awa mabanza alataka coupe ta awa mabanza asalaka esalaka koni abebisa mosala na bino to abongisa yango. Mabanki. Mabanza mabanki te mabanza. Botuna ngulu. Botuna ngulu. Aloba bongo te. Aloba na nga. Awa ba bino ba artiste comédien botuna ngulu mpo boyeba so mosala te mpo ye nde openalize bino. Ye moto alobaka bongo botuna ngulu. Eh, alobaka bongo. Kasi ye nde otuna ngulu. Na ndenge nini? Ah. Yo bato bokotuna ngulu mpo na nini? Yo olati coupe ya mabe. Est-ce ozo éduquer masse? Oh. Bato bazwi kaka comédie balatisi liboso. Tala, ngai mpena mokolo Nzambe akosunga ngai natangi ba classe na ngai, ba comédien mosusu na nolandela bango. Na ndenge. Ata mokolo lokola papa olobi wana. Mabanza oui. Nga na otanga eloko moko na aide yo. Président, aza président. Ah, président. Président Mabanza, lata veste, lata chemise, sala cope noir. Micro yango papa. Nga nga tala nga mona nga kuna. Ah bendo kaka. Nga nga mona nga kuna. Nga nga ba mona nga. Loba na banda mambolobi. Ye fa sala cope mosusu. Mpo nini? Atika biloko ya distraire population. Bana baotala na ndako asala gag mobi mwana nga mosusu natika telefone nayeba te atelechargea atali ya motuka boye yebi mambo asala kuna. Nayeba te explique yango na. Oh, nga naloba betise te azoluka wana boye pusa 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 oyi mama na mosala bana baza na ndako. Eh, donc au moins abebisa bino mosala na bino azo éduquer te asala sikoyo nini mpo na yo azonga ya cope nini ah, yebisa ye tala mpena kamera yebisa ye cope oyo akosala okoconseille te mais mwa biloko asala aza mokolo donc soki amoniki ezalaka bien d'ailleurs peut-être tokomi kosala yango bato bango mosala mpona baavantage na bango abosanaki nini oyo théâtre elobi. Ba vieux na biso ya kala basalaki succès balobaki betise te. Nga nabeti lisolo na nga awa bato baseki nabeti betise. Tangela nga bato balobaka betise na théâtre. Baza ebele. Nani nani. Nga natanga bango na bango. Tanga pena papa. Président vie de loin. Ya liboso ya Charlie que je salue. Président vie de loin pena vieux na biso ya mabele mais abetaka palola. Ah toyebana moto na ndenge ya mabe te. Tande mabanga akozala alobi likambo ya solo mais abangi na ye. Président vie de loin ba eboye. Oh mon ndeko baloba betise. Ya solo. Deuxième et troisième. Baza ebele. Mais ntango bakomona bango te papa. Basalaka mabe batika ba bêtise. Est-ce que Lianza baloba ba bêtise? Lianza. Lianza. Lianza eh, Lianza lisofo te wana ba pe bêtise. Ah, joa lokolo moko. Abele baloba bêtise pour ye lokolo. Joa lokolo moko sunde. Oui, mais so okutani na pièce ya to jouer biso ba balonga lisofo te lisapata wana loba lisakata na nini nini wana osani. Mais ozwi mpe lokola yo ozonga mpe motu. Tika biloko nga abengisaki na basite na nga batongo na bagagi tika biloko wana okotisa bakila buzoba nga mpe te nalobi na ngango. Oh, yo yo mpe na obenga nyonso kaka buzoba parce que eza bakila buzoba te parce que yo mpe moto oloba ngo. Obanga mpo balokwe mais vraiment merci oh, merci ndenge oyambi biso à cette invitation parce que eza chose au hasard te ya koluka vraiment yo to o accepte biso esuki kokota na kati ya ndako na yo. Nasala no vraiment émission là nakosenga vraiment merci une fois de plus mot de la fin na yo eza vraiment nini na bafan na yo oyo balingaka yo vraiment ngai mpo tokende bino mosika te mutu tu oyo aza na mposa ya kocontacte nga obeti plus 243 81 89 12 811 plus 243 81 89 811 nde wana kozwa mpena ngai moko la tigresse de la presse. Mot de la fin na yo eza nini le maître? Ouais, mot de la fin ezaki mingimingi mpona conseil babe na biso surtout tozokona barumeur ke basalaka kaka mabe batika batika basala boulot. Mais baka oconseille bango toconseille bango lisusu te mingimingi fo obenda bato bato nolobaka atake biso fo obendaka bave na biso bayeba mambo osala eza mabe makasi eza mpenza mabe bacomprendre ke Boulot yango ezalaka bongo te. Mpona koluka succès esenga te kaka ke il faut ozala pede, otambola motuka esenga te ozala pede. Ba vieux sans souci bazala ba pede te, ba vieux mundoki batika bazala ba pede te. Donc eza bongo, batika ba biloko wana oyo toyokaka ke bazalaka basalaka yango, batika. Merci, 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 merci vraiment. Samantha Loko, merci na yo. Parce que osali lisusu tomonana lisusu na rais papa badédicace na yo na 5 ou 3 personnes. Avant na dédicace naopesa programme ya production jeune ezotambola. Donc artiste botali ya mosu bato mosusu bakobosana. Po oza lisusu na actualité te, yango bato bakobosana. Non, ça ne dérange pas. Marié na chaîne na bino. Eflos Congo Suisse nde makambo ya ngai ya yo ya biso nyonso. Mokolo patron ya chaîne oyo. Le maître John ya maman Micheline. Topesi no mbote na Montréal na biso topesi Igantingi. Bambote ebele bango nde bayambi biso tosi na santé ça va. À l'aise. Napesi présidente na ngai nanu maman Esther Kabelo Lando Bifwana mère opportunité tozopesa biso bana na ye 3 ans kozala chef na groupe eza facile te, tokuti bagenre bato na bato bayaki, biso tozalaka wana pendant 3 ans. En tout cas mama baremerciement nona bozosala mpona biso, donc okomela mpena mama papa Alain Olondo, motema ya mama Esther Kabelo, mon capitaine l'ordre masalanga chief océan, biso bambote makasi. Napesi mbote na mwana na ngai bebe Perse Zinu, mwana wana azalaka ye moko naolukela ye mama. Napesi so mbote makasi na super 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 Sara super. Yo oyebi babi yo nde moto ozala wana mpo yo nde ozomérite ozala wana, ozobundabunda, aza secrétaire na yango tosemisi. Apesi le motivé du maître Hip. Moi le motivateur de maître Hip, mbote na bino lisusu ya makasi boyebaka ke nazali. Napesi programme ya chaîne te. Oui, opesi programme te, oui. Chaîne locale tolekaka na CBS, bolanda filme na bino eza wana, Vérité cachée, oyo tobandi déjà totravailler. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Eh Yahweh. Na CBS, bolandaka yango na numéro mpe toza wana 20h samedi, esala bien makasi. Ok, merci vraiment, fidèle ami Dinès. On est presque à la fin. Il y a émission na biso polémique, il y a polémique artistique ya moko na lelo oyo ngai la tigresse de la presse nazalaki vraiment na esengo ya koprésente bino yango. Nayebisaki bino liso une fois de plus, soki boza na posa ya kocontacte nga, benga ngai na plus 243 081 89 12 811. Merci na mon papa vraiment oyo asali ke ngai na bino tomonana lisusu une fois de plus na chaîne na biso, maître John ya mama Micheline. Merci na équipe technique na ngai mobimba, Igor Ntingi oyo azalaki wana nsima ya caméra. Vraiment, oza so na libanga mosusu olobi? Te, naza numéro kaka napesa. Numéro oza na mposa opesa, oya apesa numéro déjà te. Babenganga apesaka ma. Jaloux te, okopesa numéro, otalaka chaîne yo yebi. Ouais, so olingo contacte artiste na bino sur réseaux sociaux, plus 243, code ya mboka na biso, 90 40 74 566. Répétez. 243 90 40 74 566 sur WhatsApp. Sur Facebook okomi Maître Ipman. Sur Facebook Maître Ipman aza déjà wana, ozala mpenza mobimba, tokosokola kitoko makasi. Sans oublier doyen Jonathan Teka en direct de l'États-Unis, yo makambo, donc esobote. Babi Steve Gums, le métier noir. Steve Gums, le métier noir. Merci vraiment. Je crois que tout le monde est bino. À la prochaine Ekonda. Bye bye. Tout le monde.